Bande Kobatali, bana ya kisasa, bana ya Congo démocratique, bino baye bolinga, masolo ya polele, na nzela ya Canal Congo Télévision, na pesi bino penza mbote, pe na nzela na esengo ya koyebate, bozalaka bongo ebele ba bolandaka biso pambate awa, tokutanaka potole ba bongo politique ya mboka na biso Congo démocratique, bipa ibiso bokozele baku ya kolanda biso, ezala awa na Congo démocratique, te pe libande ya mboka, na pesi bino penza mbote bakulu baloba ngomba na ngomba ekutanaka te kasi bato babale bakutanaka lelo tozele bongo na esengo pamba te tobeti penza libaku malamu ya kokutana na ye babengaka ye mofinuko ya commune ya Limete na quartier Kingabwa babengaka ye soso ya mboka jamais akima maboko pembe bo comprendre mobianga na biso ezali wana honorable Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo oyo ayebana mingi na kombo ya Jekoko na ye longo tokobeta masolo kaka ndenge bolingaka kaka ndenge ezalaka po échanger te honorable Jekoko Mulumba mbote na yo mbote ndeko Flori mbote na banus ko zola na biso na poko lelo voilà ezele penda esengo pona biso esengo pe na ba téléspectateurs o bazuli baku ya kolanda biso lisusu mokolo lelo bon honorable Jekoko nzutu za malamu mais mboke za malamu te je comprends na attendu na kiti ya fanje qu'est-ce qui se passe non ko fanda toujours observer tout ta demo kezo ke na kokufa parce que demo kezo ke malamu to kosa faut pas to buka lokuta faut pas to chamai na mono surtout mona batu loko lelo na ba CPI bazo kanga mutu loko na mwana mboka Jean-Pierre Bemba pour na makambo lokuta parce que tout ninga kezo na za malamu te bakanga mwana mboka Baimoto Jean-Pierre Bemba Gombo bakanga iba posele makambo mutu akoma na Centrafrique te Félix Patassé bazala na ye oya kenda ko asenaka main forte na mwana mboka Jean-Pierre Bemba azaka na libre batikala ko tongisa été alors que azaka pe président élu azaka te que o chef wa milice moko to azaka rebelle te azaka président élu démocratiquement ya mboka zo diriger mboka mais na kamora lelo likamande mwana ezama ma politique ezana na mais bakoko baloba buto ata e umeli ndenge nini suka tongo etanangaka yango ndem delambisa bino nzoto na kati ya mouvement de libération du Congo to lemba te tozali mouvement na biso ya babengi MLC ezali lelo parmi ba parti minene so lelo batangi ba parti minene na Congo oya opposition batangi MLC batangi IDPS batangi ba INC batangi ba ECD ya mwana mboka Martin Fayulu batangi ba Franck Diongo batangi ba Jean-Claude Vwemba MLC za na kati wana soki eza ya moteze ya mibale donc eza mouvement oyo lelo papa aza na problème mais bana bazo continuer toujours ko émerger bana baza toujours na espoir so ezaki mouvement bato mingi balongwa MLC bakineza bato lokoso nde kimisa bato na MLC bato penda balingaka mboka bato balingaka Congo bato balingaka ba Congolais batika na kati ya MLC bato nyonso bakenda nga na lobi yango na tiema na moteze ba miyibi bato lokoso bato balingi mboko te eza ko lelo kaka papa na yo bakangi yake na boloko yo changer papa lobi okino na papa voisin pour papa na bango za ministre papa na bango za nani baliaka bien o changer na kombo na yo mais ndeko Florito za en sérieux mais ngala betika c'était na lui que ata butu e umeli ndenge nini suka tongo etanaka yo na mwana mboka lelo bakateli 18 ans na CPI justice nyoso mokili et pesa kaka 2 tiers donc à ça ça là 12 ans déjà sali 8 ans et tikali 4 ans mais baké na appel ngana za sûr que na appel parce que tout senga ki na kati ba nzuzi wana ba juge ba benga na français que nzuzi moko ya militaire za na kati parce ya yebini makaba guerre etambolaka mais na sûr que tokozo suite malam toboyi to pesa suba promesse belé honorable tango boloba kabongo za kabu kitisa hein oyebini kamba Jean-Pierre Bemba esili sakabato pema na mboka oyo tango bolobaka boyo kaka popo kitisa bato mitema ou bien bozalaka penda sûr que ndenge tozali kokendelele on appel iliki ya malongo ko kozala ndeko faut répondre kitisa tout motema penda ya solo to ka le calcul mon simple ndi na bike kuno basalaka 2 tiers à peine atikali na 12 ans so balongoli 2 tiers so ba calculer na 2 tiers tikali na 12 ans déjà ça les 8 ans atikali na 4 ans zebeli et ça parce que demi mandat ya président wa kota sikati donc supposons qu'il appelle balongoli sur bambula te batikele ka 4 ans na yona
na mai année prochaine on tika na 3 ans donc en 2018 2019 Jean-Pierre Bemba moi na mboka za libanda à cause de la candidat en 2021 mais ngande na ebeli justice na ebeli loi ne ebeli be ko tambolaka na za sûr que moi 2-3 ans ko kwela susu tant je peux ko kwela peso mingi ko le parce que ba manigan c'est seulement qui mingi na kati ya procès à moi na mboka Jean-Pierre Bemba Congo ma manigan c'est seulement ebeli le ko flori tous la kaka et ça on a septembre ça sur musikate septembre ça musikate to ba ndenge ekoleka na appel si matobeta maboko maloba ya mwana mboka Jekoko Molumba double brassard boyebi malamu penza na mboka na biso Congo démocratique atako atika pona ba raison oye moko ayebi mais to yele loko to solola makamatali mboka na tozali awa na quartier Kingabwa fief ya honorable Jekoko Molumba yende babenga kaye mofineko ya Kingabwa maboko pembe janakima na mikolo kimite télévision honorable qu'est-ce qui se passe t'es kokima télévision t'es censé kimite honorable zomo na te ti ba ba comme ko réclamer qu'est-ce qui se passe je kokwa zomo na te ya on a la kaki bino d'image que to lukaye te petit peu de ba kuma lamu to kutai na ndeko flori kokima télévision eza kokima base te il faut to ba on likamona ni balé tout ça moi part des choses wana télévision to le kaka mais na ngation na leki na télévision na loba makambo yo au peuple komona keza makambo malonga na lekate pona kosa to na buka lukuta te ndeko flori na zakina mobembo na kei na ye to kenda ki déjà na mars to zakina CPI pona makambo ya mwana mboka to yeko question na moi ote ko leka pona makambo na ye tango bakati ba peine na ye et puis to ye lisusu ko zonga na Kinshasa depuis na zongi na Kinshasa ndeko flori dingo lobia wake na kima télévision te na lobi na leka na télévision na tina mais depuis na zongi nazaka toujours na kati ya base nanga même sur na leka na télévision te nazana ba action ba image zali ebele na osoka exemple asoka tango na zongi na uti voyage moi passé on a kuti André Yves quoi ya ko panza na loka mboke zanga leta André kolumba na izam koloba kutu te mais na moi muke tozwaka na moi muke tobundaka muke na moi garage moi muke ndeko flori na somi aux alentours à 35 camions mabanga to tient entrée izam to tient entrée veko to compacter to tient na wenzambi ba compacter et to louer pendant 2 jours et compacter sur ça pour ko dépanner parce que musée Laurent Désiré comme dans le bac que peuple doit se prendre en charge yango to bundi na ba toujours que na barate que na la sakana l'équipe to na mbongo tinga za muta pasi na bundaka mo mukina millionnaire tende ko flot muko no kosoba million ko sala mingi koleka esaka bolingo ya mboka très bien loko eza bolingo ya mboka pesa na biso nzela yo o devancer biso loko eza bolingo ya mboka eza télévision Flavien Lobaka eza radio te maloba ke na bilili to kitaka sina entrée ya Iveco to banda wana to kuta atako caméra yena retard to tuna kasi matatu li pa ya bana bafanda kawana bandeko baleka kawana bawewa batamituka musala ne sai makina Iveco pona bango bamoni boni to landa bango si matokozongela honorable Jekoko Molumba c'est bien parce que ma boule zaki trop ma boule zaki trop mi tout denda mokseme zaki osala malam te mokseme zako kufa mais quand même boye Jekoko mutasali œuvre a aidé quand même pour gouvernement ezotala na misu ezosalelo morote banzele belé baby bato futa biso ba taxe mais bato salela biso nzela te na kofukanga biso na kofuta biso ba taxe nde mbangu mais na kobongisa biso nzela ba bongisa te na sengi na ye abongisela biso nzela malamu parce que oh Jekoko a aidé ka biso mbote papa sentiment des années par rapport à travaux honorable vraiment sentiment nanga na semaine passée bana mois passé to souffrir ma casse ma boulot ezalaki belé awa mais honorable sala déplacement ko ya oaye a tie donc abongisi nzele komi nango très bien honorable Jekoko moi na mkonza Kingabwa o pena to solliciter que nzama sunga vraiment que abimata gouverneur na biso pour na lobby vraiment tout le monde nzele bongi do to komi à l'aise to bano za penda que ba activités au salama mais nzela siko na minute komi nango très bien vraiment honorable le quoi sali vraiment nzama kumisa méthode solliciter que bino batu boza na liboso to na posa to azwa fonction moko que ya gouverneur en moko epoke asunga biso na misala zo sala tala même kulumba
kuluma ndenge komi ni tete mutu donc kuluma ezalaki mabulu abongisi veko kuluma vraiment to komi à l'aise tous les deux entrées to komi à l'aise vraiment. Vraiment to sepeli mingi na makambo honorable je crois ça sala parce que na Kingabo mbaso totali ba député bazebele mais tout ça ko se retrouver seulement na mutu moko ou azo sala musala awa ba mabule ezalaki makasi nzela ezalaki tellement mabe vraiment musala je crois sali vraiment biso ba chauffeur en moto vraiment tout ça ko sepela na yango et puis vraiment tozo senga na nzambe abaksela mikolo et puis abaksela pe bozui po akoka ko sala musala o ndenga za ko aider population ngana koma ko benga le pape de tous les députés du Congo parce que soka zalaki makamwa nzambe mbela za pape po azana souci ya population to senga na nzambe a commissaire gouverneur parce que comme gouverneur na ndimi tata libulu moko na kisasa na nzele kozala te en tout cas on aura belge koko soso ya mboka urumena na ngonde nayo. Voilà, na kanisi wana bolandi bana ya Kinshasa ndenge bapesi makanisi na bango mais to continuer mbala moko to enchaîner to longo na Veko to kende siko na Kulumba babongisaki yango batongaki yango makadame kotaki mais si manatango komaki lokolo elanga banjok babunda etumba babulu okoleka wapi nini esalemi na Kulumba bana ya Kingabwa bapesa biso maloba kasi ande tozane la vrai député ngaya tika miko anga moeza te o ba député makasu onga na Kingabwa basate kaka ye moko totala to kimiselo bazate yemei il va avec action soso mboka makambo azosala oh yokike asalelinga makambo minene donalo lendo na bena fier nzele bebaki sans yé to vivre te souci trop sans yé papa tozana mingi te koloba tala kaka honorable oh député Likas na okitsate oh soso mboka par rapport à Misala, vraiment, awa, avec la bonne foi, tous en honorable Moko Jekoko Mulumba, vraiment avec la bonne foi, Nzamba Bagisele Bele. Surtout les cas na Kimia Boye Zaka Jekoko. Donc ça y est, ça passe. Bato Boye so baza 10-20 na Congo, Mboka Meza na Kimia. Chef de l'État mon Bato Boye. Le lenga Bato Boye baza makasi baza na Kimia vraiment. Nzamba Bagisele Bele. Bon pour nzela na sepeli makasi neloko honorable Jekoko Mulumba sali azala poto le kafuma ezala ki passe na grâce na nzele komi kitoko boye to sepeli atika libela o soso mboka ate o soso pondez te soso mboka soso pondez akendaka mais soso mboka toujours atika laka ume na tena moyo nana papa yanga Jekoko wa Mulumba asala pongana zala asala nga ya minene ebere makanga na motema tile tika nga souvenir lelo na lobite nzamba batela ume na Kingabwa moko te oya komeka pona ye tokosila biso nyonso ça part Jekoko bato mosu basala atena Kingabwa apa Jekoko na mwana ka mutu te tozi matanga lobi toleli papa na biso soki yazalaki mene lobi tengeke yinda mais papa biso lobi azalaki te tolelaki asalaka po biso tozala soso mboka oyo azali soso mboka kima mboka na ye te na pasi na bisengo tozini na ye oyo bazoya koya bazokina bazobongisa ya bango famille me ya biso aza ya biso nyonso ya Kingabwa te na ngina bakisa mwa ndambu honorable Jekoko ngana bengaka Moïse libérateur ya Kingabwa sans ye awa eza mawa trop solo na kanesi bandeko batali bino moko bolandi maloba ya bana ya Kinshasa bana ya Kingabwa bana ya Limete bana ya Congo ndenge batatoli pona misala oyo soso ya pembe maboko pembe jamais akima Jekoko Mulumba zale kosala mais tolinga pe toyeba honorable ozala kaka yo moko na kati ya Kingabwa pamba te Iveko Jekoko Kulumba Jekoko Wendiambila Jekoko finalement basusu bazala kate honorable na kati ya Kingabwa na Kingabwa ba yi politique ndi bobenga na lingala bazali ebele ba député bazali ebele bato pe ba candidat ba yaka kokosa bana Kingabwa bazali pe ebele ndeko floki na banzo yebi na tato laki likambo na année passée awa tango seni alobaki ke ba élection provinciale faisant dans mois d'octobre si j'ai bonne souvenance ezaki prévu le 25 octobre
tomonaki bakandidat batondaki meke na kati ya Kingabwa na kati ya Kinshasa babanderole partout emataki na bato toyebi te na basongolo na bapakala na banzinzi na banyawe na bapuku batondaki na mombele Kingabwa partout zona Kinshasa partout bakandidat babimaki banderole kutu koloba te mais tango kaka seigneur lobike bazali na makoki ya koorganiser ba élection te ndeko Flori leo na kobeta tolo pe na kolobango o effort nde balobaka na lopoto na tikala ngai moko na kati ya Kingabwa nyoso batia poids nde bana Kinshasa balobaka de ba yaika apona ko gagner mitema ya ba miyibi bazo pa ba yiba ba voix bakinde yango na beta ka c'était surtout na ba leki na ngai ba jeune garçon na ba jeune fille o bolanda ka batu pona moi polo moi masanga moi na yebite na lobanini bozo ko lekisa air na bino na sengi te toza na kati ya démocratie bato nyonso bazala kaka na nsima Jekoko mais na sengi nde conscience na bino esalaka na sengi ka bolanda Jekoko te mais na sengi bolanda bato oyo basalaka misala lokola Jekoko parce que Jekoko azali le grand libanais moto alakisaka bato nzela soki Jekoko asali bomona candidat alinga asala boye alinga asala boye ndeko Flori na sengi na bandeko na ngai ya basi ya mibali na mama mususu pe oba koma ko bunga na ba pasteur pe misusu foto beta lelo sete awa pasteur yozali mutu oyo otangami po okamba batu bakena nzela malamu okomona période ya campagne pasteur moko yambi 10 candidats pa na ye ndeko Flori bandeko na bozula na ba pasteur bolimbisanga na ndenga mabeti na zala botosi mingi na ba pasteur même mbuma mabe na kati ya révolution foto chango pembeni nenge papa Mobutu azaka ko ba kondo Mobutu mais yoza pasteur na tango ya campagne oyambi 5 candidats na dimanche moko ba yeba ndimina kati église te rapport te ayambi apesi pe micro toboite mais ndeko Flori c'est de l'infidélité si quoi oyambi 5 candidats oyambi 10 na suko kosenga bana nzambe ba fidèle ba voter nani tozala na bobo to banga pe nzambe ya biso azali kolo il y a des pasteurs oyo kutu akopesa kutu candidat micro te bazala Kingabwa boy kotanga bango ba pasteur ba baza pe bela Kingabwa bazo ko c'est-à-dire na l'église ba campagne pe comment kosala et comment kosala maloko et comme na moloko ndeko Flori okoyamba candidat na moko oyo mutu ba bite que pasteur azala to kosala politique te azape na candidat na yende ko Flori mais pourquoi yo pasteur otangami ke faut tosa mibeko faut banga na nzambe azali kolo ola kisabana na nzambe eza koloka lokola mama le na kati ndako azola kisabana na mibali 5 6 eza na botosi te siko yo honorable yo siko lingeni te nazo ba yamba kaka yo moko te nalobi ngai te nalobi merci mutu na mongo malamu pasteur le soka yambi pakala ayamba kaka pakala anti campagne aussi pasteur so yambi songolo ayamba kaka songolo anti campagne aussi là pasteur so yambi Jekoko ayamba kaka Jekoko eza ndi nazo pesa conseil pour tout mélanger te ndako nzambe zanda ko tia bosoto te ndeko Flori ndako nzambe tozo benga malamu zanda ko nzambe na zongi na makambo ba jeune garçon o bazola nda batu kaka komela masanga olandi tricot olandi ba pesio 500 francs pesio 1000 francs est-ce que tokotonga mboka na biso pona masanga tokotonga mboka na biso pona ba tricot pa komi voter kingandi o ngana sala ka boy o fondation tel o nyanga na kata o nani ndeko Flori te tolingi mboko yo ndeko Flori to simbana balobaka musapi moko elongolaka silité leo so be mutu na Kingabwa ye azosala ba action oyo Jekoko sa na kobeta lelo tolo pona sala musala ndeko Flori soki nzamba pesi yo maela ko salisa ya ko bongisa na mboka foko c'est comme bomba la sa mais c'était faux lo bango vérité na ko pesa mutu ba mboka na bité mona mo ozape mobali oyepe ko sunga na kati ya libota Kingabwa oyepe ko sunga na kati ya Kinshasa mais leo ba candidat mingi ba kima ba député ba voter à travers la ville ba niso ba kima ça ka Kingabwa te pesa bango faute ndenge nini honorable ba pesa bango total na ndenge balabala entrée ya Iveko awo ndenge yango ezalaki ndeko okoyo kozala posa na motema mais soki makoki ezali te okosala eloko moko te kulumba ndenge ezalaki wana okoki kolinga kobongisa mais soki makoki eza te okosala eloko moko te soki bapesaka mwa tricot na molangi ya ibere kasi makoki na bango yango wana te mais ndeko nazokama ke yo journaliste ya monene okende kozala pour baactivité moko ya nzala kokoma na baniveau na makoki honorable bakoko balobaka soso aliaka eloko koki na mungongo na yango bazo pesa wana pe komela mungongo na tangu yo ni yokoma somba 35 mitoka minene honorable ndeko Flo na tangu yo ni yokoma candidat lelo na tangu yo lingi ba voter yo na tangu bino ndeko Flo toujours ba candidat te bo ba to ba na fonction ba fana na Kingabwa batonga na Kingabwa ba to na fonction yo ba kima Kingabwa bazali moko fana na grand monde kima kenda
azali pa bako honorable je ko tonga alobaka bato libanda mais on a pas ali mona MLC makima akenda asa eloko moko te honorable Tembele asa eloko te na beta c'était akima kingabwa akima kenda eloko moko te ndeko Flori souci na ngeza tozaka misatu na kingabwa tonga potaka na 2006 souci na ngeza ka ba député ya kingabwa ya limité so bangi bazaki bana kingabwa to simba na biso misatu to kende liboso lelo moke na monaka to charto banga nzambe moi moke na monaka pe honorable Mbenga Basumba ka pe mwandama faut to banga nzambe wana ndimi te nzambe za lokumu te to lo balelo vérité asunga ka honorable mais moninga na biso musuli pasa na biso misatu Tembele soka kenda na est soka kenda na nord soka to yebi to papa na parlement oh papa loi ni alekisi na parlement bunda na parlement loi ni alekisi na parlement na ba candidat ba ko kwambrouiller biso na tango ba nini awa na tango ba élection ba papa bana kinga bo fongola miso bokeba na nataki mukonzo papa Wemba ba bimisi ba interview na kala alobi leo to bofai na papa Wemba bozui ba teke papa Wemba zaka grand prêtre bo excusez na terme ne et ça ba terme papa Wemba a utiliser qui mais to fona no to seka na zo le kana moto bozo monaka normal même ko logique ko oza te ko nzamba ko benga nga bo mona ke bozaka na mutu pena o afanda kana bino o aza ko mela na bino o alia kana bino o asali saka bino o bino pe bo sali saka ye po ba ko na fanda ka pena ndako mona pe mama pe ba ina ba matembele ba ndunda bimbala ba epe ko tikela nza pe ko sali saka merci ba mbisi amai ba mama na ngala wenza mbisi ba wona pe ba ko tikela pe mbisi na ndako bo sala keba to simbana kinga bo e bandile lota combien de papas au baleka na fonction politique na kingabwa o ya fa biso to botama est-ce que ta makadame kota menga je ko na bunda na parlement yango nga loko ba ko funga o ko tonga lo André Kimbuta lo tongo tipo ko nga jamais na ko tonga gaye na lo pona nini on malembe tu n'as pas sa réponse biso bana kingabwa ndeko Flori botu na bana kingabwa dusu awa ba tatela biso abotami na kingabwa to tika ko mona makadame te kaka moi biki na zui papi na komi na bengi André Kimbuta na nini na parlement andima cha 2 km na kingabwa mutu bona komone mutu mabe tiens mundo sona malamu na ina mabe na menga po na ngai ça n'engage que moi oya ko ina ngai ninga je m'en fous na sakuna te na tanga ko tsa so makadam sur demande na nga sur interpellation na parlement a répondant positivement makadam ko na kingabwa le loza na 2h du matin na victoire oka nini so leka taxi bis to taxi point chaud na 2h du matin ande ko Flori mutane ko fona betele maboko tikako a cause na mabene na biteka za musantu te à cause de la mabene mina o la sel so bana kingabwa aye bakaza na soutien na biso total na kata aye baka peke makadam ngo peze ako foka ya André Kimbuta e buka na ndenge pe ko sakana te ce qui peut nous rendre boka ki mabanga po mabulu ndele kaki ce qui peut ko tema babo misa problème monsieur Zani ndako bande ko na biso ba pe ba mai makadam na mai yo kana kati so ke na kulo place makadam ko fande ko fukuta ke bande ko na biso so ba PVC ya mai na mongo ya ba douche ba bimisa ko na makadam mai na makadam yo kana kati ndeko photo za to bangana il faut biso moto bana pe ko batela lo sa ko so bi mo na pantalon mo na foi ba ke na ofandi na pantalon mabele te na ko poussa na ngo vélo te na ko mettre na ngo balete po pantalon mais biso moko le to ni ko batela pe makadam na biso te il fallait biso moko to batela makadam biso moko na osenga bana ki ba to basal tout au long ya banzela wana ba batela makadam lo na ko pesa merci na mutu ko le na ko pesa soda mobutu au moins chaque samedi a ko benga équipe na e bazo ko créer ba caniveau nyoso wana c'est un homme félicité Yudas maître Yudas lelo au moins dimanche au samedi a bengi ba équipe na e ba sportif bazo ko kombola nzela bazo ko créer ba makado ba nini ba caniveau et ça ba geste au ba tout nyoso fo balanga non de confusion moninga sali ba to na tangi ba kombola donner Yudas aza muta pe perdre mais na mona ba sa musa fo na ndima yeme ko Flori au moins chaque asa sportif on est champion de Kinshasa na catch mais chaque samedi ensuite ba liter ba élève na ye ba kombo bazo kire makadam côté ba wono sona ça c'est un bon exemple à suivre to boyi ka yo o lambi fofu na ndaku o sokolo ba sa no bimi na mai na o boki na balabala non nyo sona e yo kana katina makadam de ko Flori wana penda solo na kanisi bolandi honorable Jekoko Mulumba ndela etongama ki kitoko mais bebaki ba pesa ka pe bato ba yebi misala ya malamu basala ka pe mosale umela ezate basali lelo bapesi mokongole be dofoki ba yako bongisa biso pe bana mboka mitu esala mboka ya mondele bafanda kana lokola mboka ya basendite osali mai luke sika tracé zali bwaka mai kita tracé ko bwaka mai likola makadam soko lobi yonna muto bongisa mboka o
mais celui qui est BBC, il y a BBC. Mboka baby, il y a des choses à rebondir. Les amboka na biso moko to bongisa. Honorable, tu peux dire ma solo ya. On conseil au PC sur quoi na mboka. Et ça le conseil maman F Bazaï ba pesa biso mon continent biso à partir ou après Jean Pierre Bembe Zandeye. Alors bara toujours que bana la ngai poye so comme la partie kuna oza mukolo yenda zali mama. Bana mboka na biso mo photo bongisa yango. Na mona ba secrétaire généraux na mboka na ngai ba parti. Mais maman on a coup de chapeau. Et ça dans zo komisa te na to komisa yuda sawat. Aza muta pete. Mais on a maman on a zo beta c'était on a aza maman alingi mboko. Aza tout ça na kata ba réunion na bino on a ya semaine azo pesa toujours que biso ata to so no poso ta papa za o kangama. Fongo na biso parce que batu ba ko sa biso te. Tozo ke na suka ya mandat ya mokonzi mboka. Tolingi ke année prochaine tout le monde makamwa sikapé et banda na mboko alternance pe salama makamwa sikeyana. Donc toujours conseil maman F Bazaï ba on a topesa mbote mingi oza mokonzi nanga beaucoup de respect après ça biso conseil moi il faut to linga mboka. Alors baka honorable il faut ko linga mboko surtout lingi mboko yo te. Mutu ko uta libanda aya ko lingi la biso mboka na biso na Congo azalité. Très bien. Azalité honorable Jekoko dossier ngwele esiko ndengeni. Dossier ngwele mokonzi wana depuis un certain temps, il m'a rappelé les sous-têtes. Il y a au Bonga Kinayo, aux hommes les sous-têtes. Il y a pas de côté. Il y a mon conzo. On rappelle ça toujours quand merci na André Kimuta gouverneur. On m'a dit que souka zonga sur mon conzo yaka. Tiye moko gouverneur a vu André Kimuta qui ti na bilanga pour na roloka mon conzo bakanga. Mon conzo akima ki ajubo to akima na masina. Après 2 semaines batie bato yoka mon conzo ya okena prison. Tant okena prison neti mon conzo kuna babilanga. Ezalaka ba ministre ba procureur banani ba avocat généraux ba magistrat ba tonda ekuna ba sanyo so baloki moyen asali 3 mois na prison ba yako bimisa ke o azoko bela mais ndenga za wana za la liberté provisoire mokonzo tozela kai mokolo ko ya so place wana a commis récidiviste aye ba kangie le susu azongi na prison ba et puis donc on a sepela tango ba kangie kuna na parquet général na PGR kuna awangana na PV qui a mabelo ya azaka na 1 hectare pamba. Mais na mikanda oya mabeza wana ngaza ko réclamer 500 hectares. Donc na PV na eza kuna lo awangana mabelo wana. Yango merci toujours na gouverneur en ville ezande wana tata kwa kambaramboka. Il faut plutôt bisa na bana ya kisasa mabelo wana ya ngwele na elanga ezalaka ko kauka. Mais ce qui pela yi tokita wana ezinda ka profondeur à plus de 3 mètres. Le montant kosa oto somba ko somba tongi mais tant on pela ko ya ndako ko zinda tina 3 mètres voire plus. Donc c'est sika o bongi pona ko tonga te bolimbisi to somba bisika mosusu to ko tonga ko za penta bana. Alors honorable si tu as mon konzo na moni kimi ezali na tokolo ba kenet sikoyo boye bilangezo salema ba ocho kataloso na ngongo ba ocho kataloso moi passer ba katakiloso siko ba ko na période ya kolona matembele ya ona ba dongo pilipili ba légumes nyoso bité ko te ko ne ba komisiko na période de ba légumes mais loso si ba buka ki ba kati ba komisiko na période de koteka loso. Merci beaucoup to beti masolo etali libiki ya bana mboka boyebi tango nyoso je kokwa le kaka na etando za kaka pone loko moko esalemi pona mboka. Ceux qui coupent ces sumbi na libota songolote. Ceux qui kobongisa balabala sika pakalate. Ceux qui kotonga gbagba moko te lokola mikromiti ko lekawa batonga ki gbagba moko apesa kombo ya Justin Mokembi na avenue Muteba ezaki peut-être kambe semunde komoko asaki oyaye gbagba ya mabaya ekoyaki esengraki kolomboka atonga eloko ya malonga oyo lelo bana ya Kingabwa bana ya Muteba baza na fierté ya koleka likolo ya gbagba wana Justin Mokembi moi le honorable. C'est au moment pont au ça qui a papa Justin Mokembi wana ezalaki 42e pont na ça na ville de Kinshasa. On a l'embapé. On a eu le kina gouvernement provincial na pont. C'était dans l'équité individuel qu'on a compté. Attends, la émission que Mouza Lobaki qui vu yo moko faut se prendre en charge. Et puis la émission que maman F Bazaï ba oza mo conception mais ça le bara toujours que biso photo linga mboka na sumta ko linga so ko mwaza te yanga na linga kinga ba ko leka tamusu songa moko. Ndiko foriza pona mi komisa te. Moko mbongo na lia kana so na tali ba revenu na nga tant sur l'air à 30% 70% qui nga ba mama ba papa ba tout ba pont ba ni ba hôpital ba ni bilo mo wana to ça na besoin ko bango content parce que bible le biso le boka mo ba le pesi ya moi c'est ko yebate on est à 42e pont na ça 40 na ko linga na yo de sur fond propre sur fond propre viens mon koboye d'abord autant comme na a candidat moko donc a échoué en 2006 a échoué en 2011 afin d'ici bateau pour on va tout cœur
wenzambila nina saka wenzambila tana saka wenzambila mukiona l'état mtepesa ngambongo ah mais boniko vi boni lukuta boy hein bino na kitesa boni muzalu lukuta boy ezalaka te na boy kota kone mbaya sima na kotanga ko mono parce que na mono zokene mo banyoka nyoka ndenge otambola ka nyoka eza malamu te ndeko Flori soki lelo za na kati ya politique yo yebi na zo bazo nanga soki l'état to mo konzia mboka to na peso mais na utotanga ko André Kimbuta gouverneur na bien mtasaki makadamu eza vile mtesala kiti na kolo batele oke ngani na sala makadamu kulumba te ezaka sur demande nanga sur interpellation nanga sur na gouverneur aye na parlement nde asala ki makadamu wana lelo soki mutapesi yo mbongo eza lokola ngani ndeko Flori na bengi birkab na ngai Achille nabi kende ko bimisa mama na maternité na masina ah ok le ko bateke on mbongo na ngani ya bimisa maternité alors maman na ko bimisa bino na maternité parce que honorable je ko mutatininga na bimisa bino na politique il y a pas de cadeau mutu moko te apesanga mbongo pona sala n'importe oh wenze songolo wenze pakala tika lokuta oza mukolo za na bana su otika ko pesanga mbongo te et puis oza so ministre ministre intérieur saka wenze on dit lokuta lokola nani nani babeka kapwepwe ce n'est pas normal de ko faut ko la moko so oza candidat na Kingabwa zana au candidat so kozwana bavwa na yo so bavwa moko so bavwa na lokuta te je comprends ça kana zuwa batu musuba za ba candidat na carte Kingabwa te nazana zuwa na bato ba ko kosa bana Kingabwa soko ye ozo sala men ndeko Flori no totanga komba mbengama awas vice président assemblée est na dobite ka sala na bia sala ka mwanda mbuti mais so yo ye na lokuta ko sabiso o komi ko fana liboso à télévision ozo tala communiqué nécrologique aussi télécommande che o moni avenue so na Kingabwa mtakufaki o beli bureau tini $100 mbonga leta mbonga muyibi ndeko Flori o komo ke na matala ko kote matala ba yebo to komo se kadon o sunani ndeko Flori te malade mbongo ya baninga ya kosunga ya moyibi mbongo ya propre kaka ya yo ndeko Flori omoni lelo ha ndeko Flori to banga na nzambe soko zo ele ko sa politique parce que na ko sa politique lo pona gagner mutu tel ko simbate mboka na mboka eza na ba continent mboka na mboka eza na bana na bango ce n'est pas pour yo mo to demander bandé OK soso ya mboka jamais akima soko ye ko luka ba voix na yo luka ba voix na ndenge na yo ko luka ba voix na te no finga wala ko diaboliser je koko mais ba tozo seka yo je koko vit vit dans sa base vit avec sa base je respire dans ma base mais o utakuna libanda Kingabwa boya ko sabato aw na masanga na t-shirt hein soko yo sali to betelo maboko mais tant yo zo ko sabato Kingabwa e ko simbate to yo kana te mission to ko telemela yo et puis ndeko Flori il faut faire très attention période mais en période morte maintenant en campagne comme un monde mususu ba fondra miso au monde ba dozo ya sema no 20 bon ba tika 2 tant en campagne o ya biso mon temps mbule banda mwana soso mwana libata mwana mutu asaka ni azonga kana ndako na ye pembeni ya papa na pembeni ya mama na ye batika kokosa biso bana Kingabwa batika kokosa zona masanga balo toko bilo mwezanga tina te to ça besoin na moto honorable Jekoko ba ko sa ba action to kondima bango basala to ndima basala to kondima bango basala ba action to ndima mais loko mususu pe tungisaki bana mboka esaka makambo banzela na banini te makambo ya internet makambo ya internet esala ki même ke bapandisa bazoki mokano ya koboya kosala mosala micromiti koleka ba un lundi pambate internet et mataki mais honorable etungisaki bato na kansi ozalaki pe épargner te pona makambo wana est-ce que na moyo ya lelo tukoloba ke talo ekiti ezongi ndenge ezalaki ezali kolo bien ezandenge nini talo ekiti te ndeko Flori na mboka moko te na mona l'état gouvernement ekosa bana mboka na repose exemple repose na sala internet ya RTL avant matematon na zaka so sombi au pesi $100 aux a 50 gigabytes folie ezui bango sur les qui bango balongoli et comme il fouti $100 au tika na 6 gigabytes ndeko Flori balongoli au moins 44 gigas donc il m'a dit de 500% ndeko Flori toza na mboka nini au moins dans le baquet au mokonza mboka lo baquet azana 15 personnes te ya ko sunga pour mboka ke liboso na pesa ke raison azana bangote yo ministre yo soki nani soki ministre abaki a mener ba enquête parce que nasilisa ndeko Flori nasilisa la yo pour comprendre malamu nasilisa ba imboka pas comprendre malamu na pesa ka raison na mokonza mboka Joseph Kabila tanga lo baquet azana 15 personnes te mokonza mboka fois kombola kuna ye batu mingi bazo kotina libulu ebele
Non, alors toujours à magicien, il y a une cause en abomate, aza awate, aza kunate, aza boite. Non. Montunyo son écofori même aux ans ba kambina yo, aux ans ba géri bazali ba to songaka yo, aux ans ba te belé ba songaka yo. Et longwena leur lettre bimina so ke ba zongo se ba prix ya kala. Ba longoli biso na 6 giga et zongi na 25 giga na moi, 25 giga partir à minuit 6h du matin. Wana ya bandoki Jonathan Obino boza ya kolala. Batu baza ya kolamuka. Directeur wana soki ministre wa matiki biloko wana amatisa na folie. Là bana français pour mon anglais ça bien, hein, pour comprendre bien. C'est une folie, c'est de la folie, je voulais dire. Ba matisi na 6 giga et zongi 25 giga na moi, 25 giga na butu. Ba un bonus. Et puis et attends zo un bonus. Ya mona zo senga à partir ya semaine prochaine. Ba opérateur nyonso batu nyonso ba cabine publique batu nyonso ba passer la internet na nini tozo comme la gouverneur avec to la marche moko méga marche pour biloko les zonga ndenge za la kana 50 giga na moi 25 giga wana ba pesa mona bandoki biso ba congolais to za bandoki te bazo c'est biso 25 giga na 50 giga na biso ndenge za kana ebandeli initialement. Bako, ça veut dire que non, tu peux passer 25 giga la moi, 25 giga la bouton partir à minuit, tu es à 6h du matin. Mais surtout, c'est pas doki. Tant que dans le local internet. Et les autres, ils ne sont pas la miquée, la rapongue, la bouton, la bouton, la miquée, la contre l'internet, la film pornographique, on va parler à l'ali. Comment le gouvernement, oh, les autres, ils ont même samboka. Car il y a un mot. Ten de Koflorine. Maintenant, toujours, ma ministre, ah, de Koflorine. Nous avons un service nioso. Il y a l'État, parquet. ANER, la police, bossa la enquête sur immeuble, ndako place aux agana netis. Et ça de non non. Malem la tika na si ça te ndeko agana mbango. Ngala tumika ka motuna et ça. Basa la bayeba netis sur Itex Africa. Ministre moko en fonction mutaso mindako na 3 millions de dollars. Après c'est avance il y a 2 millions, 1 million à sali virement bancaire. Yo zalaki wana. Ndeko Flori. Tokoma donc on a un épisode yo yebi tout ça un épisode à Mozito na yote na persi flash na senga ba service ba linga mboko ba service ba lingi chef de l'état ba enquêter sur yango na boy kotanga comme ministre na mais prochaine émission na ko na mikanda ba acte de vente nous ba sali ba otaka comme bana moi na 17 ans ça kwa so mambo ndaka ya 3 millions bokende na avenue Mbetieke côté à 80 jours avant tangoma il y a un ministre qui construit 2 maisons à Minene en soma pas ya papa Mambu. Oh, ça s'appelle ministre Akala. Ministre Akala, mais il faut tirer sur le bon. Je connais le Congo. Des missions à la Kimia. Je connais le Congo. Ba ministre wana o wazo bandako ya belé wana. Premier ministre Matata. Ayebi ke ba ministre wana tango ba kotaka ba déclaraka ba bien na bango. Baluka moyen c'est pas que tout n'a pas ministre là ba kolongo la gouvernement oyo. Excusez-moi. Ba tout na ba ministre ona ba zo ka salaire aboni ba so banda quoi. Ba zali ka mi ba na tangi ote ba zali belé mais na kotanga liste na bango na émission ezoya. Na ba preuve ba acte de vente, ba acte de cession biloko belé. Na plus no ba indice ba les aller à plus de 100 na ville à Kinshasa la kala Gombe na ma campagne. Comment peuple a souffrir? Azan est là pour liati. Mais Bino a mis sur mon mandat 1 million, 3 millions, puis ça passe à 2 millions. Dans la province, je suis dans un hôtel, il y a mon aîné, il y a 10 niveaux, au combien de dépenses, ça 7 millions. Mais non, de Koflori, Boété, de Koflori. Tant qu'il y a beaucoup de Boété, les gens souffrent. Peuple doit souffrir. Bino ministre, on a passé. Ministre, nous attention, on a 5 balabala Kinshasa, et puis comme on a monté. Mais non, de Koflori. Bah, il est chef de l'État. Bangon de ministre, bangon de ministre, chef de l'État là-bas. Il faut tout le monde faire. Non, non, parce que capitaine Otonganda, on a quitté cette monnaie, on a monté la mission là. Kaka bangon de bazo inisa mokonzi mboka na batu, ba ministre wana. Na peso ka 10 000 balé. Itex Africa, place la can netis pelu story. Ministre moko en fonction de son bien 3 millions. Kende kota le cimetière, oya kitamulungo mata. Ministre mozo tonga banda ko mi balé wana ya somo en fonction à son bien plus de 1 million. Bazo ka mbongo wat. Sikoyo
ne ko fatika sur le balcon de ko Floride mais tika bimisa oza na motema nanga donc to biso ba congolais to ko tika bango to ko ete muta somba mais somba ndako 35,000 batali salaire na ko kinango somba ndako 40,000 c'est-à-dire pas si je comprends ça que bandako bazo somba prix électime aussi mbongo bango bazo ka wapi mbongo bazo songo wapi eza mbongo bazo yiba na l'état eza mbongo na yo mbongo na nga mbongo ba contribuable mbongo a peuple mbongo a l'état après on va que non moi tout ça élection exacte pour mbongo ezaliti alors que mbongo asoma ba meuble ezali mais non boti ko ça bozo ko ça mon konza mboka botika bino bozo initier na bato bino ba ministre wana biyibi bino na wat pointer comme ça bino bozo initier na bato non ezaka bongo te ndeko jamais constitution de perception sur pouvoir aux la député tous la moto à pousse aux la médecin aux nani ya ko dénoncer sur moni mabé botika makambo wana bientôt to ko filmer angoli susu to ko lokana mikanda to ko laksa mais la singa ba service ba enquête ka sur denda ko na pesi na wana netis na oya papa mambu botuna balani ba sombia non de ko flori mbo yo kena okufa boeta quand on a kinga bota ba école ba ezate kene na mombelo tala ba ezate kene na kanluka au moins ba école ba ofanda même les sols na mabele ba fanda mabele ba tuma brique mais les ministres qui volent de l'argent de l'État bazo tonga bandako ba professeur ba hôtel ba 11 niveaux mais non de ko flori non papa nous solo bambi ozawa yo ne musa ba personne la chef de l'État ngwana yo kanga biloko ndenge ngwana te botika biso kandeliki. Voilà. Alors, c'est que na pesa ngonga loba. Yango pe na pesa ki ngonga alobi. Ezaka makambe tali mboka. To linga mboka na biso, to zala batu ya bosembo. Bosembo ezala, yoko zala penza kitoko mingi pona mboka na. Alors, honorable to makambe ya ba mboka, ba ministre, ba chef, ba maison, ba immeuble, zotonga maison bota lokola mayebo. Isala leta yango na ba pesi bino pe musala. Donc il est enquêté pour nous voyez nani ya somba ke pa ya nani ko somba ndako za mabete mais ni solo we bimi si pour somba mbongo ko somba ndako ozi yango wapi na nzela nini ko za penza kitoko bongo honorable makambo ndako pe bongo ngonga na biso pe zale ko kende ndenge mboko zale ko kende en tant que mwana ya mboka molobeli ya bana mboka mobundeli ya bana mboka ozo na penta Congo démocratique so tezo ke na ngulu et que les gens bien été pour peuple à souffrir ne ko flori au moins il est là au bête à cette moko monter mais qui est dans la pour la permission ça qui na monter na bande ko ba limbisa ngala ndo na comme le maçon il là au bête à casette maza qui monter bato ba limbisa ngaba papa bozuna ngaba bozuna na ça qui na monter tant na monaka tant sur na bureau na ngana fandi au mona moto na mwana zo bela azangi tam susu 20,000 francs pour acha mona makila tant sur na pe na zangi faut tant sur na zwa na ne faut pas changer na pesa pour na zanga peine ko flori. Mais non, mais ma bapozo sakana mongo l'état bazali. Botonga ba immeuble, botonga bandaka ba 3 millions, ba 2 millions ba. Non, ndiko flori. Marche ya mboka ezokende bien ti. Mboka eloko liboso na mboka po ezala bien faut social en mboka ezala no bien. Classe à bana ezala. Garantie. Coller à bana ezala. Garantie. Ce médico ezala garantie. Est-ce que ça garantie? Non. Nyoso suite à bato bazo kosa chef de l'état, ba ministre lukuta ba kombe wana, ba miyibi. Bazoko sa chef. Système wana fo chef de l'état fongola biso a bomaso gouvernement a tchap ba o basaka malamu na gouvernement ba sali nini batikali. Ba ma pe bazu batie bango libanda ba obité bango ba musu ba ke na prison. Il faut tout le monde ministre na prison ba banga. Siko le kambo de ko pesa. Ba kaka ba to pasi. Na ko sepela mona depuis ba kanga ministre moko ya affaires sociales a pesa ka ba to soso tanga kala ya palu. Après si tout soso moko 4 personnes nambeli aso nambeli akabula soso moko la bonne année depuis yeka ke silat te faut bakanga batu botika ko sa chef de l'état population so souffrir bokene kuna na parler de la soso ko sa chef ko la population va bien bozo ko sa chef boy mi ça me conduit que peuple so souffrir ce qui lelo so médico comme bien ba classe comme bien collé à batu salaire comme bien et ba tongi sa batu tande ko flori même si peut t'occuper ma monquer. Aujourd'hui, ça donne un tongo, na 10 heures qui. Tam si l'été, bana ba l'été mais bato les banda to boite ba comme le bible peut s'engager que to salisa. Mais bato mon pas comprendre ma casa ko ça ba ngomo gonde ko flori. Non. To so senga ke même ce to ke bazo ba makamba dialogue banini. Est-ce que même ce qui le dialogue on est ko sala na bato ba ke population na MLC to ça na position que to kende té.
bino boboye maso bato bazwa chance à okende bazwa nanu makambo et le point liboso nga nazo recommander bango la personne c'est une recommandation monsieur bozwa nanu social à peuple classe soins médicaux colia salaire bo banda nango pour même les bakena concertation batanga ma peuple là bakena makambo partager ça partage ce pouvoir chef de l'état bazoko kosa yo ba ministre mingi bazoko na pesa ko toujours raison que le ba kosa 15 personnes mais c'est vrai. Donc il faut les passer. Bino bay politique. Tango zali libanda na nos yeux bonga ya bokonzité. Discours ezalaka mosusu. Ngala baka moko mosusu na kokamata kaka mission moko songolo. To sala kana mutu pakala. To le kisa yango na télévision. Pamba te komo ko sakala na bato. Soki moto na yeux bonga ya bokonzité. Maloba ezalaka kitoko kaka ndenge bozoyo kawo. Mais une fois koti aux affaires discours est changé. Mon a changé. Si vous avez bato mosusu wapi 15 collaborateurs pour micrope tikali ya kotanga. Tokoza bango wapi pour basunga mokonza mboka na mekolo tikali ya kotanga ba kongola pa sepela. Et comme pas quoi son moi. Ezana koko so makasi ndeko fleurir parce que au monde lelo na boyo kotanga ba kombo ya. Bato mosusu mona avant bazaki na opposition. Après concertation ba continue na gouvernement. Mais discours bazaka compétent bazaka na opposition tant ba continue na gouvernement discours wana échanger bah comme le discours mususu discours à poche discours à l'égomuna bango bah comme le j'ai première personne qui s'englait bah comme il kuna non bah bon c'est conjugaison bah tant on est koufi de koflori peuple a souffrir ngalo kuna subeta c'était ka awa de koflori to ko mata makambo nini souci nangezali peuple a se retrouver. N'est papa tu sais que dans le baka les peuples d'abord. N'est maman basaï dans le baka les peuples d'abord. Nous sommes étiquetés les apamba. N'est pas je crois le baka les peuples d'abord. N'est pas fleurir non. Bah tu vas souffrir. Chef de l'État na zo senga na chef de l'État ezanango naza congolais naza pena toi ko senga papa za papa. Gouvernement il faut ba quoi ça ba to ba sa musalate. Balongo la mission on va ça musala batikali nous sommes ça on va tonga banda bakanga ba filmer ba sur la télévision balongo le bato ba ça la bien te ala ba je ko ya ko kote te ne ko fona la sala gouvernement na besoin ngoti ne ko fona saki na mandat za bakani sikitoko ne ko flori na zaki na mandat na zaki na ko kote la gouvernement tant MLC a besoin pouvoir na mboko siko na sala besoin ngoti na bazala ka peka ka boye te tozo zela kaka modo ya parti honorable ne ko flori na émission OK na zo betele lokali kamka ya pepe bazo souffrir de conflits tozo sekawa mais beta tourne maman yomo na tene ba souffrir beta tourne na campus au mona même na katangale mo tene ba souffrir de conflits les gens souffrent souffrance c'est l'équipe de conflits ministre des affaires sociales écoute comme on a été soit azaka wapi na yeti asaka ni yécoute va na ko démissionner yécoute toi poste info président de mutu faut pas longa muto yé na ministre des affaires sociales so aider chef T tala bato auta braza ba wumela ki liboso ya kabamba ti mama Olive ndate ko pesa bango mbongo pona olonga akio sa musa na place ministre affaires sociales est-ce que c'est normal dans l'entretemps il y a pas ka Djouma babuki bango hein ah voilà babuki bango ministre affaires sociales il faut démissionner azo sala rien so que ce que maman Olive loba akendaki ko kolongola bato wana te de bato wana zakaki lokana kata souffrance moko sombre ce qui peut pas ça qui ministre ma coquite honorable de Flori ministre en affaires sociales na boyo kotanga makambo na ye na otanga osima to comment on a sima makambo ezali de Flori na biso ki lozaka ba flash na beti bango mais monsieur Roya ba preuve kozala image kozala ba document kozala de Flori bino moko boyi bande ko batale makambo ke to ko pe elenge umela kate ngonga na biso apesa ki biso et comme na soka na honorable chez Coco tolobeli makambo etali banzela o bazali kotonga ezokufa honorable na muke azana yango totia mo loboko pona ko bongisa pourvu que bandeko batambola ndenge elongo bani na ville province ya Kinshasa tobeti masolo ya site agricole ya Mokonzo na Ngwele na Kingaboa tobeti masolo ya misala kozosema na kati ya mboka ba o bazo misolo bazotonga na désordre to boyete bato batonga kasi ndeko Flori pardon na beta société moko pardon ina kima mais to monaka awa arrêter moko bima ba pekisaka makambo aso pour na tolo ezongi makasi ezongi na bango ministre wana o agiraka secteur wana
oyebi ministre wana Germain Kambinga azo salani. Mais oyebi honorable bazo peke soupe na tous les autres facilement mais mafuta ya nzoi bazo kanga na ba mafuta ya nzoi faut bakuta na yango bakangi yo mais soupe na tolo ezote kama aussi et puis le tout souvent na mitunu mafuta ya nzoi ezo sala nini et bébé ça moto na nini mais lelo ko yana mafuta ya nzoi na kisa c'est comme ngambo mais soupe na tolo ezote kama na yango pa awa na tingabo awa splendeur ezawa général John Numbia kangaka nina ya splendeur mais non na sima tant que John va suspendre na sima kaka un mois ba fongoli ba futi mo ba fongoli yango ba tu bazo mona kandina molele quand même awa na CCTV mona nele kana na lokole ndengele kakawa mutalangwe na papa mko alongwe bilamba bana bazo ndina ndako bolungu non mais ministre wana musala wana musala yango wana tia ko sala honorable monsieur Sili malgré makambeza qui tombe les monsieur Sili yo sobe ça que je connais le Congo allez 100 minutes et monsieur Sili te honorable monsieur Sili le basuka kasi na bandeko batali te lo suka zaleka ka bo monde na za monter na zo senga penda bolibis na papa ba mama to ndinga et ça passe les gens souffrent de Koflori même ngamo na zo souffrir de Koflori pour na mona bandeko ba zo souffrir et ça passe. Tout ça, c'est na bête société, ok. 15 personnes, mon condamné, on a 15 personnes solo, wana. Tout le monde est premier ministre, il y a belé, va former, va français, belé. Hein, mboka pour sanité, mboka pour te régresser. Il n'y a pas de progression. Les Koflori, tout ça, c'est est-ce que écoute bien mon peuple faut aussi régresser mboka ça qui n'a pas visité honorable donc à l'état Ndeko Flori Ndeko Flori Ndeko Flori ba avion balé à souka ça panne Ndeko Flori tout ça kuna te pour me dire bato bazo tonga bandako hein mususu beza ona monika pe na chetemba ona mususu pe nani patron ya banque moko boye na otanga asombi ngoti 2 millions ndeko faut que ça ngana so ba elema na maboko ba elema ezame na zo lambango na ba image ba mona ngo batu ko saka na biso to zo ba na bango ti chef de l'état faut beta na coup de bâton na batu na ye ba ona gouvernement sa musala bana monter a vuzuli bango ba sa musala ba tikali o ba sa musala ba saka muke ba mingi te ba tikali ba o ba tongi ba kangi biloko nango audit ba zui mongo to mona mo pe na makala prison za ka pona bato ya bata cité te bata papa mater to ba opposant cité za prison pe za pe na bato ayibi na gouvernement kangi ba tie pe na prison na soki si wana et monsieur Sili bandeko batale merci bo landi biso na bokebi na mona mboka Gérard Mulumba Kongolo va Kongolo sosi ya mboka maboko pembe jamais kima tozalaki na yelongo to beti masolo na makambetali mboka to lobeli Kongo to soki sina makamba supu na tolo zo bebisa jeunesse ya mboka supu na tolo zo teka mana zando ezoteka mana wenze na ba boutique na ba konya balabala ezike sala makamba na ba bongo eliye banwi na libongo pe na mai mutamela ko ina mai mais to tiki yango tekama mais miel so ba mona video miel na libongo bakangi yo nazo kama ça c'est vraiment le monde à l'envers merci beaucoup honorable Jekoko Mulumba merci na Lola Kinyamba wasungaki biso na nzela ya caméra merci na Trésor et Masu na montage merci na Algérie Mboka Ekoli na réalisation merci na Romain Makonda Mbangi Makanga oya kambaka biso merci na Fiston Atunga Christian Banzolo Eric Monfait merci na Jacques Wandenga Boazou le vieux sage Masola Lesti Esuki Awa botike la malamu kasi na nyonso tikete nzambe na Lola apambola Congo démocratique mboka na biso bandeko batali ndete kutani mbalasima honorable mina poto na nyoko na motote nazalaki nanga mwa bebe auti na libumwa mama bebe ayebaka na ye likambo te bebe azali na ye innocent soki na yebaki